Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Hein? Kala nyonso na wumeli owumisi wumisi nga kote oyo na basolo oyo nazo nazo. Kota kota. Ozosala boye mpo wani yo koboma ngai na lopango oyo malembe te Osco mama atiki ndako polele boye ake wapi na lopango yango ya bato ebele azwi porte atiki kaka boye akolaka nga ata te akobenga nga ata na telefone teke na deplace mama pene eza mpasi mama azopesa nga motu mpasi mpenza eh! kozala na bamama boye antuka eza mpasi obuka ngai zenu yo kutu obuki nde colonne nayoki lelo moto makasi oyebi ke bien oyo eza ya ntongo traitement mpe ya pokwa na pokwa oyo napesi oyo napesi yo petit déjeuner kobosana te ozwi petit déjeuner eh, oyebi omelaki mayonnaise te miliki oyo bien lelo pene oyoki ngai ye mpe koboma ngai amoni ngai vewe na ye akendela ngai gauche idro bafandaka ata linga kosungana mama kotuna ngai eloko nini te mama mpo makambo osala mama ngai naosepela nango te mama trop c'est trop mama okomi odeborde okomi kolekisa balimite mama mitiamama oyo ozongangela camarade na yo bien mama na yo oyoki ngai olanda vi na ngai olingi olanda vi na ngai fo nalandela vi na opoza mama na ngai eh, nini nasali nini otambola mabe mama ifo nazongisa na nzela otambola ngai na ye awa natamboli mabe na yo otenguma mama kokanisa te naza mwana moke mama deja nakoli mama nazoyoka ebele basoni buzoba oyo ozosala na lupango oyo misu na nga mpe ezomona mama mitia na esika na yo beta ngai naa na makasi ya kobeto te nakoki mpe jamais kobeto mpo oza mama oboti ngai nazoyoka basango na yo na lupangu mabe na fnu mabe quartier mobimba mama kaka kombo na mama ozoluka nini deja oboti ngai oyo nakoli lokola bazotanga eh? kombo yoka ngai lokola bazali kotanga kombo na ngai na balabala bazali kotanga na lopango bazali kotanga na quartier mabe oyo uwele mama mama kombo na ezotangama na ndenge mabe na ndenge mabe obenga yo mama kikoso okende boye mama kikoso ozonga boye mama ozoluka nini mama na nga eza nini eh, mibali yango ozolukela amani yoka ngai amani eh, eh. ngai nabotaki yo mpona oya komona ngai lokola kamadi ebeme ya mama na nalobi na yo oyebi ke nakoki kobuka yo nakoki kobuka yo te yoka ngai ngai nakamati na yo te ngai naboti yo ngai nakamati nalokoti yo awa mpo nabota yo oyo abimaki na ngai ezalaki mobali te ezalaki mbwa ezalaki mbwa mobali nini oyo omoni ngai ngai na yawa totelemi awa oyo quartier mobimba nayebi songi songi na bino nayebi bino ozali kotonga ngai partout eh. babiloko oyo basi basalela kala santima na ngai bolanda ngai loya komela mapele bamama na bino eh. ozokama mpo miyebi ozosala mama mama to olobi nga oloba kaka oloba kaka mpo ozolokisa nga soni olokisa nga soni deja botinga oluka suni oluka suni papa nga balaki yo na mbongo bango bamemona batoilette yango bapesa oni bapesa oni mama kikoso mama kikoso mama kikoso Oza mokolo te, nalobi ya tosolola etanke mobali na mwasi na biso mpe toza bato ya kande. Bazemi yango eyaka ndenge na ndenge, mwana na mwana ayaka na ndenge na ye. Oyo ndenge omoni akoki kozala kisimbi to akoki kozala pangwa na fandi awa, mwana yango kaka 2 mois ya pamba abimi dikose. Zemi ya 2 mois ndenge ofandi boye. Mama imbalu mbalu oza motema mabe na niongi vraiment, je te jure, sorry, na niongi. Omoni ndenge toza boye, kaka ndenge ameni abengi nga te, papa yaka mbangu, mama akomi na zemi, toza kobima ngai na yo inde inde, olakisa nga mobali na ndako ya ndeko na nga kofanda lisusu te. Bazemi yango eyaka kutu ndenge na kema, ngai nasala nini? Nzoto ekomi ya mokolo ndenge nayali awa, kutu lelo nalali naloti ndoto bazomela ngai motu ya libere elengi, ngai nayoki lelo nano nayoka ndenge wana te, nano nayoka. Oyo ameli yango wana aza mwana to mokolo? Bebe moto ameli to mokolo? Soki mari de nuit mpe tokoyeba ndenge nini. Okokende kotika ngai wapi? Epe mobali na yo. Bokende kotika ngai. Ndako eza ya ndeko na ngai. Ngai nakokende wapi? Moto akotika na mwana na ngai. Nakokende pa amani. Okende pa nani? Oza mwasi, yo mpo kozwa yango. Na ndenge na yo te, mama. Ngai nakende wapi? Soki ezalaki yo, nga kosala nini? Akende pa mobali na ye. Sikoyo yo okende mobali na yo. Ngai nayebi. Yo mobali akufa, nani atie zemi? Moto atenga. Lève-toi et marche. Oyo atenga zembe azala kaka moto lokola yo. Ngai ntango ndeko na ngai akufi, nalobaki nakamata, oboyaki, olobi a bino bato bato bandundu kintswili ngai kosimba te, naluka soki nani topesi yo ndako fanda, toloba kokota mibali awa. Telema. Nakotelema. Okokende olakisanga mobali oyo. Me moto atenga nzembe azali na lopango awa, bongo bokotikanga wapi? Wapi na kati ya lupango awa? Nani asali makambo avu na kati ya lupango? Lusibule makutu, soki boza koyoka nga, ozala tata, ozala mwana, nani andimi asala mwasi na nga buyi? Eza na ndako. Ata moto problème, botika ngai nazoyoka. Natala nani awa, bato ya ndako oyo balongwa bazalaka kaka nani? Glodi Taya, Glodi ye mwana mobali oyo Glodi Taya alongwa awa. Azali, azalaka me aza te, c'est comme si abimi. Ekoki kozala ye. Papa, na oyeba ndeni? Kuna papa lupango wana ezali. Azalaka papa leki. Nalobi bino nyonso, lobi mawa mbali okolakisanga mobali, nalobi. Eza likambo nini bozosala bato ya mbetema boye? Bato balali bazopema nani? Akomi na zemi, mais c'est étonnant, c'est mais c'est mirobolant, ce sont les mirobolants. C'est amusant. Amusant kozupe nani nani? Ngai ye, ngai ye, oyo makambo ya ndenge nini oyo? Ata yo moko vraiment, mama ya boye kokende otikela ndako libala basente. Ndenge nini? Mais amérité na ye mpe, amérité. Oyebi ke zembe oyo naboyaki na ngai. Boyaki. Mwana mobali oyo akangami ngai lokola nsonjo. Oyibi bafanfariste. Olokota pata ngai nakolokota pata. Alokoti sopa. En tout cas, c'est étonnant, c'est étonnant. Ezwa bafanfariste mibale baye na mbunda bien, ye fo tosalela carnaval. Mario Sombo akomi na zemi, baza kobeta fanfare nzela nzela. Yo makambo mosusu etali yo te, oye kaka sikoyo sikoyo bato okosimbela. Oza kotuta ngai. Nake kolala na oyebi deja kolozemi yango. Akolakisa biso nani ndako oyo okokota wa te, oyo olakisi kolo. Ngai nakutani na afokanku oyo atekaka bambisi, azoyebisa nga mama na bino nazomona ye makambo na eza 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 compliqué, naboyaki sikotala baeffet. Nga kutu mopaya. Okolakisa zemi, okolakisa zemi. Oni badérangement boye ko moto aza na bisengo na ye ya bazemi boye. Mama, kasi mpe lobaka tokoma kimia ke kota. Sikokolo zemi nde akokoma, akokoma tata lopango. Wapi kadena lukangaka? Naza koloba nini? Eza wapi kadena? Eza na kati. Kokolo zemi nde eza nani? Ah, tika nalobaka sikoyo. Oza mokolo. Bazemi yango eyaka ndenge na ndenge. Fatigue oyo, fatigue. Fati. Eza zemi kotala moto azolemba. Okoza monene. Moi. Omo olobaki bafo nani? Afo kanko. Afo kanko. Nalingaka komo wana te, towelaka na ye mobali, nalingaka ye. Nalasi na yo. Nayebi te, yo kimongala na yo, yo ozolakisa biso vraiment nde kimongala na yo. Mama tuki mpenza. Towelaka na ye mobali, napeta ye lokwa naboma ye. Ah bon? Te, na ndako nakende olala. Okoloba na biso. Mobali, mobali bongo, mobali boyebi ye te. Moko soki yo olobi te, biso toyeba ndeni. Awa te nani Akomi kokwanja. Oza mokolo. Oyebisanga tanga mwana na yo bana motuka depuis butu. Nani? Ya nani? Papa leki. Nani? Ya nani? Ozomona ye kaka molai wana, me ayebi traport. Zemi ya nani? Yokoluse. Nga na esika na mopaya omona biloko mosusu. Ya yo. Nani nani shombo? Ngai naza mboloko shombo nyonso ngai nasali eyabutila te na eloko moko te. Moto oye kaka lobilobi awa, lobilobi awa oyo cousin na ngai, cousin na ngai. Yo moto ozomona ye mwana moke oyo, mwana moke mokolo ya Ozalaki moyi. Makambo oyo asali wana. Zila nanu, yo nayebi ozalaki moyi to mataki na eloko boyi. Azoki, azoki, ozozonga mboka, yo oyebi te ngai nazalaka. Obebisa makambo. Botika ye, botika, botika sentiment na ngai, botika sentiment na ngai. Yo olingi ye, ngai na ye, yo poni nani? Yo oyebi te ngai mpe nakotaka. Ye azalaki liboso, me ye azokoka te, ye ne bien.